Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Boutou bandeko nanga makambo pasi pe mawa makambo pasi makambo zo sala pasi bandeko nanga na motema eza vraiment pasi na communauté théâtrale na biso bandeko nanga ezo sala pasi pas possible bandeko nanga makambo yo ekosila jusqu'à quand to lala katola muki na mwa makambo toke kote oyo tozongi makambo finalement ezalaka nini ya gabi ezalaka nini ma top. Ba makambo yo ekosi la jour nini. Sali, cher Boutchou, sali, cher abonné, sali, cher connaissance, sali, surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yale loto ye li susu kandenge bozo mona na meme libino ya gabi, na meme libino ma top. Bande konanga nini ezoleka, batu o mi bale, nini ezoleka entre ba o mi bale, ba mama na biso, ba mama moko ya tongo makasi, ba mama moko kutu na benga kabango, ba mama moko responsable, ba mama moko ba yebi penza kibo mama ndenge nini na kuvanda na kibo mama na bango. Me nini ezo leka entre ba mama na biso. Bande konanga makambo eza ya somo. Me avant to kota na mwa makambo wana na olingana nuna sensibilize batu onyon soto. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya batoli pa possible et pourquoi pas chaîne abana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lo bakana biso chaque jour, tokos makasi. Bande konanga bozwana nou bakiti, kandenge to salaka, zwana oyo kiti na yo penza. Tia moi mai na yo pembeni, tia moi jus na yo pembeni, tia moi sucré na yo pembeni, tia moi soki café na yo, soki ti na yo, et rosala ka kitoko mingi. Kote mosusu tia pe moi elo kwa kulia, ezalaka bientôt obeta masolo bongo bozolia kape. Tia moi fufu na yo, moi loso, moi kwanga, hein, bilo kwa kulia, ezalaka nde sebe lo wapi, balia kakaka. Bande konanga a part ça, tombo lia kawana, bozo milaka, kote mosusu pe, bozo landaka, oyo wabino, ya chaque jour na kombo, surtout ya nani, ya Étoiline Inès TV. Grand merci, surtout na balandignon so ya Étoiline Inès TV, ba onyon so ba landaka biso, ba onyon so ba zwaka pinza, ba tana bango po na kolanda biso, ba Linda Bukulu, ba Madame Kiyongo, ba Mama Christine Longongo, ba Vicky Mbonzo depuis Sénégal, boza tellement ébélé, bah Julia Mananga, bah Pasika Longi, vous êtes tellement nombreux et nombreuses. En tout cas, Nzambe à Lola, à Pambola, à Bino Nyonso, pourquoi pas à Betin Chi, et wana pe na pesio bambo te kandenge zalaka. Nzambe à Lola, à Pesa Bino, surtout ma koki, yako sombara surtout ba data, yako sombara surtout yako futa raba wifi na Bino chaque fin du mois, pour na kolandaka Étoiline Inès TV, que Dieu vous bénisse abondamment. Bande konanga toye lelo na makambo ya Gabi, toye lelo na makambo ya Mama Top. C'est connu de tout le monde, mutu nyonso to ayebi ya Gabi alali sakate. Donc moi ekoki koleka ka boyete sans que ye akota na ba réseaux sociaux te. Ya Gabi akota ka ba émission na ba émission. Donc soki moi ka ke bandi toyebi ke moi oyo qu'il plaît ou qu'il neige, ya Gabi akota ka émission. Azanga ka na ba émission te. Na tango akota kawana ezalaka nde ba bombe. Donc tango akoti émission déjà makambo ezalaka kaka. Makambo ezalaka kaka ya makasi pa ke makambo amike mikete eza makambo moko ka ya makasi akubimisa ka makambo moko ya makasi. Arotia ka ba bombe na ye ba jeton na ye mutu na mutu azuya ye. Et tango akoleka na ye na ba émission bongo après ba émission na ye
bongo na ba comédienne mosusu ba koya ko répondre. Donc ba yebi déjà ki ba jeton oyo ba boaki ezaki pona biso. Il faut tout kene pe ko répondre ye. Ebele ya batuto lo ba ka et que non ayaga bi ezaka bongo ya zalaka na biloba loba azalaka na eka biloba loba ya loba kana e kaka. C'est bien, c'est vrai, azalaka na biloba loba ya loba kana e kaka mais d'une part bande konanga et ça la capé batu mosusu pasi. Il y a de ces personnes bavanda na bango ki me bayaka ko répondre te. Et la qui cité que batu wana et ça la kabango pasi te. Et ça la kabango pasi. Mais bazalaka nde na courage wana te to ba mesana na bango bongo te. Parce que ndenge toza na mokili, mutu na mutu abotama na éducation na ye. Peut-être éducation à mutu mususu ye balakisa ye ke non soki mutu ake ko finga yo na public ko kenete ko répondre ye na public te garder silence na yo ezape na batu mususu ba te ya bango e pa na bango ke soki mutu a fingi yo na public yo pe zonga na public ke ndo finga ye batu mususu bazalaka bongo ya gabi c'est vrai alobaka zalaka mutu alobaka lobaka na ye mais el mususu il faut ko dozaka pour que o blessé batu mususu te. Ma topo to mona lelo na yagabi. Baza batu moko babanda théâtre kala. Baza ba comédienne na biso ya kala makasi ona lo bananga ka chaque jour ba comédienne moko ya tongo ba mama moko ya zamani. Ya zamani penza comme on le dit toujours en swahili. Do babanda ba carrière na bango lelo te. Babanda yango penza kala. Ba mama oyo il fallait bazala ba mama moko ba opesa mateya na bana netika lelo to lobela makambo ya bazemi ya baluna. Baba kambwa baluna, bazo pesa ba mateya ba mukanya, bazo pesa ba mateya ba baby la donja, bazo pesa ba mateya ba princesse ilunga ba cardozo. Mais ezala teke ba mama oyo, nde ba komi muke muke na ba réseaux sociaux, ba koma ko finga na na ba réseaux sociaux, ezo pesa respect ata muke te. Bande konanga ya pa longtemps, to uti kolanda awa kami koloyo, emisyon moko ya Gabi ya Kota, na interview wana bazo poser ye ba question bazo tuna ye ka nenge ba tunaka. E di ku ya Gabi ya ye ko bimisa. Alobi nini? Ndenge za boye. Vi ya mama top eza na maboko nanga. So ki ya meki kaka muke na ko panza ye. Imagine ba ndeko nanga. Na repete li susu. Ya Gabi alobi. Vi ya mama top. Iza na maboko na ye. Soki mama top ameki kaka. Ya Gabi akopanza ye. Bandeko nanga, je ne sais pas. Ko ye baka vi ya mutu. Ko ye baka ba faiblesse ya mutu. Ko ye baka ba souffrance ya mutu. To ko ye baka ba mabe ya mutu. Ezalaka mabe. Ezalaka mabe bandeko nanga ye. Et puis, kesyo nanga ye bi balé. Na mokili yo to vivre. Est-ce que ezana batu o basala kamabete? Batu o bazalaka na passé na bango ya mabete. To batu o yo bazo vivre na mabete bazalaka te. Bande konanga ngana linga ya Gabi mingi. Na linga kae mingi, mingi penza makasi. Na linga kaya Gabi et d'ailleurs et arriva kana ba journée mo susuka bo ina la mukaka na lobi. Lelo na otala théâtre ka théâtre ya Gabi azala. Omona na okoma kaka Gabriel, théâtre Gabriel Bolembo. Omona ba théâtre place nyonso ya Gabi a joa aza. Na linga kaye penza mingi na sepela kana façon ya Gabi a joa ka. Me ko landa emission wana bande konanga ezongi saki nga muke. Na sepela kite. Na sepela kite ata muke te. Parce que eza bien te. Ya Gabi na mama top to yebite ba wele la kanini. Ata soki problème ezalaka entre bango mibale, est-ce que problème wana il faut kaka ba mimango na ba réseaux sociaux? Problème na bango wana il faut ka mutu nyonso sur les réseaux sociaux aye ba keno, ya Gabi na mama top ba solisana kate, ba wele la kamwa eloko, ba partage kate to ndenge nini. Et surtout kokota kokoma surtout na niveau kolobake. La vie ya mama top eza na maboko nanga soki ya meki. Wana eza bien te. Babiloko wa bongo kutu eza biloko ataba age na biso neti mutu neti ngai na pese example. Na koki jamais ko salango. Parce que na yebi ke bien ke. Yo na yebi mabe na yo. Mais d'autre part eza pe na mutu mosusu a yebi mabe nanga. Soki nga na sali yo mabe lelo.
lobi to après lobi mutu wana pe akobimisa kayangai ezalaka bongo yango balobaka dans la vie eloko okolinga basalela yote kosalela ngo moninga te kosalela kango penza moninga te yango bandeko nanga atana ba communauté na bango ba groupe na bango théâtral ba kizaka yaga bi mingi mingi ke ye mutu ateka ka ba audio ebele ya batu ba kizaka ba comédien ba kizaka yaga bi bien ke awanga na kanaeke ezala kangate mena ba biloko a bongo ezo prouvé ezo déjà ba preuve ebele ezo la kisake oui c'est elle ye mutu ateka ka ba nini ba audio. Pourquoi ceux qui bossoani na mutu il faut kama kambu nyonso tu ko mema kango na ba réseaux sociaux. Pourquoi n'est pas bino boza mikolo bo vandi kaka olamuki kana tongo neti ezalaki nano na monaki. Mama via, ezalaki mama via nanani baswanaki. Na mama e bakata. Bazalaki na ba problème tango moko boye ba bando solo la té. Et koko ma jour moko yi, mama e bakata azoki penza caméra ba tozo filmer ye. Inde na ndako ya mama via komi na ndako ya mama via atoke na porte mama via bimi atali eboy mama ebakata akeri pembeni ya mama via komi ko solisa ya lobi na bosani makamnyon soto eleki na lingi lisusu koyoka teke no mututela lobaki na lingi ngana yoto bongisa tala eloko ya sagesse mama ebakata na mama via basalaki si lelo bango mibale wana basololaka. Pourquoi bino pe bokoki ko sala biloko wana te yagabi? Yagabi ozo swana kaka na batu nyonso eza ba mama ba Yamado, Karine Yamado bosolo la kate, ba mama top bosolo la kate, tout ala batu mosusu banani mosusu. Do bantu bazaka mwa kilikili bosolo la kate. Eza bien te, soki omoni ke mutu o azo sala yo mabe vanda bosolo laka. Si otu na communauté na biso la famille, ki songi ezo leka, ki songi ezo tambola na niveau moko pa possible. Pourquoi? Parce que to et c'est comme si to banga ka batu mosusu ke no mutu aya yebisi yo makambo ke mutu tela lobaki boye. Oyo ki yeso doza pe na telephone o enregistre ye. Et après, oye ko bengisa mutu oya bando tonga yo na mutu oya yaki ko pesa yo ba rapport. Et sur ce, boko découvrir nani mutoza na kisongi, nani mutozo sala ke bino bo solo la kate. Boko yeba. Ke ba biloko ba yeko betela yo solo, yo wana mbata, na ba emission okomi ko bimisa. Eske ba makambo a bongo, eza ba makambo ko kiko bimisa la mama top. Mama top azana ba fan ebele. Mama top azana ba tubana ona ko kiko lo ba ke ye moko a bota te, me ezaka bana ba linga kaye. Babilo kwa bongo ba yo kake mama oyo tozwiye ye neti mama na biso tala biloko bazo bimisa na kombo na ye eske eko sunga te ata soki oyebi ba passé ya mama top oyebi ba sanite ya mama top to lobango ka bongo oyebi ba mabe ya mama top eske fo kako ya na ba réseaux sociaux pona ko bimisa ngo. Et puis tango yebi mabe wana eske yo pesa ki ye conseil a changer a boy. Et puis tango ko ya ko exposer yango na ba réseaux sociaux nde ko sala ki mama shop mama top ko changer to tika yango na loba kaka congolais et monu vivant congolais communauté na biso eza communauté moko toza kaka mitema na biso ezala kaka to ya ko détruire baninga to ya ko saluer ko salir baninga to ya ko bébisa ba réputation ya baninga surtout soki omoni ke mutu oyo étoile na ye ezo briller côté mosusu okomi ko luka kaka na sala et ce qui n'est pas bien na lobaka chaque jour mutu na mutu azana ndenge na ye ko pambwama ezana batu mosusu ndenge toza boye abotama pauvre ayi donc ye na vie na ye mobimba ata pour kazala na $1,000 eza ki problème. Mais jour moko kala muki na compte bancaire na ye amonika mbongo directement ikoti akende na banque boye banque yo yebisa ye to yebi na biso te eza te ke RRT eza kaka bénédiction ikoti omoni mutu a changer directement comme billionaire mbongo oya salela yango te wana nini eza grâce ya Nzambi soki ya yo lelo esone te parce que ya moninge zo sone oya ko exposer na ba réseaux sociaux. Pourquoi ko ya ko exposer batu mosusu na ba réseaux sociaux
Ata soki oza na vie ya mama top, to yebi te mama top asala yo mabe nini, to yebi na biso te, to lingi pe to kota kuna te. Me makambo to olobela iza kaka, oza na vie ya mama top na maboko, soki ya meki kaka. Yaga bitika bilo kwa bongo. Yaga bi oza komedienne moko, ebele ya ba fan ba lela yo pa posible. Siko yo ba bilo kwa bongo, ba bilo ba loba. Et au salaki batu mosusu o balingaki yo batu mosusu o babandaki ko considérer yo en tout cas bolingo wana e ko diminué batu wana bakolinga kayo lisusu penza penza te eza bien te to lingana réseaux sociaux oyo e ya ko tia biso na mutu te ke no to ina batu mosusu to ya ko détruire batu mosusu te boza mikolo soki ezaki ata bana mike. Tolingaki na biso toloba Isaac kibomwana ba manke sagesse ba manke maturité mais boza mikolo. Ba mikolo ba tretaka makambo na ndenge ya propriété ndenge moko ya propre ba tretaka ba makambo na ndenge ya salité té ba tretaka ba makambo na bango en public té ba tretaka ba makambo na bango en secret dans les secrets surtout. Ba bengani ba vandi ba sololi ayo lo ba ki boye o boye ezalaka bongo bino nyonso mi balebo sambilaka ba blo mosusu eza bien te koya na ba réseaux sociaux ko linga ko salir batu ko linga ko bebisela batu mosusu ba réputation eza bien te boza ba mama boza na bana bobota boza pe ba yaya na bana na bana na bino mosusu oyo bazo jouaka ba théâtre bazo jouaka. Suko exemple nini boko pesa bango soki bino moko bozo yo kanate soki bino moko ezaka biswana na biswana conseil nini boko pesa bana mike boko pesa ba baby la donja conseil nini noye bate hein eza vraiment passe na communauté na biso yango na loba chaque jour cher compatriote en tout cas to zala kana moi comportement wana ya ko sambela ka mingi pona ba comédien na biso parce que er mosusu Barankine na bango oyo yango yo salata ba poison na communauté théâtrale eza ebele parce que moi ki mutema mabe eza e komi nango ebele no yebate bande kolanga eza ka pasi eza la ka bongo wana na profiter na nuna pesa nanga ba mbote kandenge to pesa kana biso hein eza la bientôt pesa na biso ba mbote na pesi ba mbote na ye moko Linda Bukulu na pesi ba mbote na ye moko Madame Kiyong na pesi ba mbote nanga na ye moko Julia Mananga ba mbote nanga na Ines Jeme Antonio ba mbote nanga na Abedinchi na pesi ba mbote na Christine Longongo na pesi ba mbote na ye moko Vicky Mbonzo na pesi ba mbote na ba onyoso balandaka etwali ni Nest TV na système moko kitoko bande konanga bo sala partage ya video na biso bo partager surtout la bonne nouvelle partager avec vos amis partager avec vos familles partager avec vos connaissances et ko sala biso kitoko mingi moi ba message na bino moi ba commentaire na bino ba suggestion na bino Bieloko tobo ya kanabiso na chaîne abiso ezalaka ndema finga toyebike ezana batu mosusu ti babota bango ba mesanisa bango kaka na kufinga ka batu me chaîne abiso ezalaka chaîne ya mafinga te ezalaka plutôt chaîne moko ya bana nzambe chaîne moko tobanga kanabiso nzambe na ndenge moko ya kitoko mingi et encore kitoko mingi makasi cher butu to komi na biso na suka vraiment ya partage na biso bye bye et à la